à aimer Dieu si tu n'aimes pas ton prochain. Appelle masqué na kati ya megrabel o aya kanabe mission to sola ba papa to sola ba mama to beta masolo ya mboka pourquoi pas la na kanisi biso nyonso tour moto koti to moni titre na biso o nini to eko sala na tango oyo na megrabel to lobaka to za na ba diversité nyonso to ezali to beta ka masolo nyonso na megrabel to lobaka ete soki to eli boso na bino parce que eza ngolu to eko passé moment monko elongo na bino megrabel aza pasteur te megrabel aza prophétesse te megrabel aza évangéliste te megrabel aterate aza simple chrétienne oyo ayebi nzambe donc c'est ça ko le kaliboso ya ko sala adoration ou ya côté ya batolobite ke oza monté ozani parce que to akana miso côté ya te. Mais moment oyo na linga kito partageango na bande ko nyonso obolanda ka megrabel na ba oyo pe bokoti deja obolinga ka megrabel te eza moment moko na moni ke to ya ko partageango ensemble. Pourquoi? Parce que 2020 bande ko etiki biso na ba souvenir ebele ya mabe eza pe na kote mususu etiki ya malamu ya mabe vraiment eleki ebele na 2020 oyo wapi to benga ki maladi ya corona o eza toujours o e ravage o ezu vraiment bandeko ebele na kati ya ba famille na biso na kati ya ba famille na ba entourage na biso en tout cas to perdre vraiment ebele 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 bandeko soki ngai na yo toza na bomo eza te parce que toza malamu liboso na nzambe non eza ngolu eza grâce même na mokolo ya lelo tokoti deja na 2021 eza na bandeko oyo bazolela eza na bandeko oyo bazolela nzambe asali ngai na yo ndeko mama toza ndeko papa tozala ya tokota yango na kimia mais eza na bandeko oyo bazolela na minute oyo oyo namona ete lelo ezala moment moko ya adoration. Ce qui te tient louange, te retient. Ce qui te retient témoignage, te retient bandeko. Ce que vous en avez besoin, on peut sa témoignage na yo ko hésiter. Oh, nzambe asale liyo durant 2020 mobimba. O kopi ko benga biso na numéro na biso oyo eza bongo échanger te na 06 05 81 91 33 Bandeko langa na yebi ko yemba te. Pe na yemba kate ko na yemba so me na yemba kalanga na ndaku banze mwansu na yemba ka. Me bota la voa na ngaite, bola nda voa na ngaite, so ki oza na moma moko, o ezake pona, o adore nzambe na yo, kota ilongo na biso, esika ozali, o adore nzambe, o pesa nzambe wana merci, o abateli mwasi na yo, mobali na yo, bana na yo, libota na yo, keto koti ya mwona kimia. Eza moment oyo toye liboye liboso ya megrabel te mais toye ko adore le roi des rois le seigneur de seigneur zambe o apesi biso pema oyo azo simba bomoi na biso dans un clic sur a tika boye
pe mawana ikei. Donc nzambe wana nde toye kokumisa o asala likolo na se na bandeko o asali ete lelo na tango oyoyo bomona na lisusu liboso na bino nzamba lola wana azwa na ye lokumu. Merci et kozala vraiment te ke pona banda ko dédicacer bato parce que tolobi eza moment ya adoration boza le bienvenu bandeko nyon surtout oyo bozo kota o deja si tomoni na nzela Facebook na nzela YouTube boza le bienvenu ndeko na yo mutu oyaka na okokitisa yo za distraction to lando te ndeko mama ndeko papa esi kozali bandeko to kota na moment na biso ya adoration suzi akoyemba me na yebi koyemba te soki na yebi boso eza lokola témoignage pe na koyi koloba oyo yo vraiment na 2021 ebele o boyebi oyo ekomaki na kati ya libota na ngai oyo ekomaki même na ba entourage vraiment namoni ke eza moment moko boye mpona ngai ya bien mpona kokumisa mpe nzambe mpona koloba merci malgré bakokoso eyaki na mabota na bafamille me nzambe alola akotisi biso na 2021. Il est fidèle, Jésus. Jésus, Jésus est fidèle. Jésus est fidèle. Jésus est fidèle. Jésus est fidèle, il m'a aimé, Jésus, il m'a aimé, Jésus, Jésus m'a aimé, Jésus m'a aimé. Jésus m'a aimé. Jésus m'a aimé. Il t'a aimé. Jésus. Il t'a aimé. Jésus. Jésus t'aime. Jésus t'aime. Jésus t'aime. Jésus t'aime. Il t'a guéri. Shiloh. Il t'a guéri. Emmanuel. Jésus t'a guéri. Jésus t'a guéri. Jésus t'a guéri. Jésus t'a guéri. Il m'a aimé. Jésus. Il m'a aimé. Emmanuel. Mon Jésus m'a aimé. Mon roi m'a aimé. Jésus m'a aimé. Jésus m'a aimé. Il est glorieux. Shiloh. Il est glorieux. Shiloh. Mon Jésus est glorieux. Mon Jésus est glorieux. Mon Jésus est glorieux. Mon Jésus est glorieux. Il m'a délivré. Shiloh. Il t'a délivré. Shiloh. Jésus nous a délivrés. Jésus nous a délivrés. Jésus nous a délivrés. Jésus nous a aimés. Il nous bénit.
Jésus nous a bénis. Jésus nous a bénis. Oui, Jésus a béni Bissot parce que tu continues en 2021. Jésus a délivré Bissot, Nami Kakatano Nyons, Oezala Kinaba Piège Nyons, surtout Nami Tambo Oezamaki Libosson à Bissot. Christ a délivré Bissot. Christ a apaisé Bissot Kimia, a guéri Bissot, Naba Maladie, Oezala Kinaba Nzoto na Bissot. Christ a guéri Bissot. Ezala ma pepe, Oya Corona, Ezo circulé, Nzamba Zo guéri Bissot, ceux qui tozo zo en mote bandeko, parce que Nzambe Azo guéri Bissot. Nenga Zo loba, Nae kote ya moutoute bandeko, mais Eza moment Oyo Nzambe a disposé, To salango ilongo, To zala ilongo na bino. Ensemble et si katozoami na banda kuna biso toza na moment na biso ya adoration toujours toko adorer na banzembo kitoko oyoye apesi biso bimisa liloba malamu ndeko esi kozali na o nzamba salelio yo moko oyebi nini o nzamba salelio libota na yo et courir na ba danger nini na 2020 Libota na yo est passé na ba situation nini na 2020. Est-ce que 2020 ans est si la ki? Oloba ki na nzambe wana merci parce que koti si yo quelque soit ou eleka ki na kata famille. Quelque soit ba difficulté ou yo zala ki nango. Tomoni pe ma bale bele e panzani na 2020. Est-ce que peut-être nzambe merci parce que Bible lobi nyon soto nzamba sala eza malamu. C'est vrai que divorce eza malamu te, mais peut-être ezala ki délivrance na yo ndeko. Oui, parce que ba séparation mususu ezala ka ba délivrance. Ba séparation mususu na ba ndeko ou na ba famille ezala ka délivrance ndeko na ngai. Obandai ko vivre na ba ndeko moko bo oyeba ki bango te. Obandai ko vivre na mwasi moko bo oyeba ki côté spirituel na été. Oyeba ki état d'âme na été. Ozaki na mobali moko eba ki eta dam na ete. E sali ete bo se separe. Paske bo yo kanite. Po batu mi bale bako yoko tambo la nzela mo te so bazo kanate. Ba vegle mi bale bako yoko tambo la tege o asimbi muninga po bon bale ba odinda na libulu. Fo muto azo mona po simba vegle. Muto azo tambo la na velo. Ako yoko tambo la ye mo te so ba pusi ete. Don fo ba yo kanana muto wana. Guya na yo limo santo simbanga moli mo santo simba yo ndeko mama ndeko papa ho nzambe na nguya nzambe na bo moi papa mama biso tokoti 2021 Tolia ki mwe loko, tomela ki mwe loko. Me pona mboka na biso. Ndeko, eske yo bondeli pona mboka na biso? Bandeko na biso bazo soufri na mboka ya Congo. Toza pona obongsa Congo te. Me pon zamba yo kabiso mawakimye kota na Congo. Ba pasteur, eske bo sangisa ki batu? Pon zamba wana kango la Congo. Pon zamba yo kama wana kati ya Congo. Ezala ba photo zo circuler les 31 les premiers moule beti bato ba koti yango na ba mai Ezala ma bote la linzala les 31 les premiers ndeko tozo penser kaka biso mais ba oba na Congo ba saba ndeko na biso ba pasteur Rol na bino za 2021 bote ya bato la repentance na 2021 ba pasteur Botika ko kanga bandimi lundi au dimanche na kat église mondi mfa kende ko luka pale sabana Veve wana azangi même mbongo ya ko sala commerce pasteur oko pesa même $50 ko sala commerce Ba pasteur Boza wapi Soki tozo ponde la nzamba solo na Congo parce que nzamba yo kaka Nzamba yo kaka ba kri na biso Mais pourquoi souffrance n'a pas été mise en Congo? Parce que tu es égoïste. Parce que tu es égoïste en Congo. Tu es en train de se faire. Tu es en train de se faire. Tu es en train de souffrir.
Or, Bible a recommandé biso l'amour du prochain bandeko. Bible a réclamé biso bolingo, mais bolingo ya biso ezawa pi bandeko. Toza na bolingo te. Bolingo ezate na mboka na biso bandeko. Bolingo ezate. Soki bolingo ezalaki. Soki bolingo ezalaki na Congo. Oui. Partout souffrance et zali. Même awa ba SDF bazali, ba clochard bazar. Mais ba clochard a awa na ya Congo, baza na condition mon côté. SDF ya awa wa akoyko za na couverture ako finika. Ba koyko pesa e biloko na resto du cœur. Mais na Congo, wako pesa SDF ou ba chege wana ako pesa loko ako lebe couverture nani. Okoleka na mutuka, ovandi, omoni mandia moka temi wana, infirme moka zo lekana zo sengo mbongo kwa keli esoi. Oleki plasa mai, oleki fana vitesi mai pezi mutu. Po nini po yo koka, pasko zanga mawana motema. Ba pasteur to bondela. Nzamba pesa biso président o ayebi nzambe. Nzamba pesa biso président o azana motema ya mawa. O azana amour du prochain. O azana amour du prochain. Azana bolingwa moninga na ye. Azo préférer ya lala nzala ke moninga wana azana pasi. Wana nde tozana ngo besoin. Passe à Muninga yolata yango. Kota la passe note, tala passe à Muninga. Place to ebake awa bolingo ezali. Soko zana passe à Baninga, tozo mona passe à Baninga, to ana bolingo te. Toze bele bolingo eza soute na mite ma bandeko. Ezana ba fami msusu 2021, e tendre bango te ya mamba corona oyoyo. Oui. Ne ba kota ki ongo mati ba bimi ongo pe. Eza grâce ndeko maman ndeko papa so koutani. Oza o fami no ekoutani na situation wana. Eza grâce. Me lobi te ke binon depo za ba meyer fami. Te eza ngolu o nzamba sali li bota na bino bandeko. Tina mkola lelo o yoyo. Eza na ba ebazo lela. Ba tu ba kufi. Nzamba senga abiso mi bare misato te. Bolingo. Bolingo. Okoza obonde la kosala ba jeune matin midi soir. Mais soza na bolingo kati na yote pamba. Pamba ndeko nanga. Otambola kozala ba jet ozala ba nini. Mais soki bolingo ya prochain zate pamba. Combien na Congo na batu bazo souffrir et combien na Congo na batu bazo sakanila mbongo ya Congo. Combien? Combien? Combien de batuba osakani lambongo a Congo? Mais batuba ananzala na kata Congo. Batuba zo zinda na ba mai. Mbula soke beti. Impossible muta bima. Ba balabale komo njire ba mai anjil. Onjire ba riviera kalamu. Ba mama bazo bima bazo tia mesa na kata mai. Bazo teka. Po batira la mesa po muta yako somba, po azo mwa 1000 francs ki lolambe la bana. Ma wa peple kongole za wapi na mboka Congo. Boko ya wana, ba vote bino bandeko. Me po na bo tala si mabato ba vota ki bino te, bo banjo kontine liboso. Na liboso pe nzele si laka. Orozo nzela morozo kena otu udwa trudo mena iliboso pa ba iliso kenzele za suto. Komi na impasse. Nzele za sute. Sono Adonai sono Emmanuel sono Emmanuel
Le 1er janvier, ezaki na problème et comme elle a kinga liboso na ngai. Le 1er janvier,
ezalaki na problème oyo etelemaki liboso na nga oyo na kobenga ezalaki satana ayaki kotelema liboso na ngai bandeko juste avant nasala émission oyo ezalaki ya 22h ezalaki na satana na kobenga satana atelemaki liboso na ngai me bandeko natalaki nalobi non akoya kokase journée na nga te akoya kobebisa émission na nga te nakotaki émission nasalaki émission satana akoti na biso na 2021 bandeko atikali na 2020 aza na biso yango wana quelque soit likambo ekokomilo na 2021 ndeko maman ndeko papa kotika nzambe te loba ke situation moko te koya koleliso lisusu loba ke problème moko te koya koleliso lisusu na 2021 oui problème nalobi te ke kosila problème ekotelemela biso kufa ekotelemela biso maladi ekotelemela biso bandeko satana akotelema toujours na biso parce qualali te oui mais elelisa biso te elelisa biso te bandeko parce que nzamba koti likambo na biso na 2021 nzamba koti likambo na 2021 ndeko maman ndeko papa Naluka yeso na bambo Mote meti ndinga ye Naluka ye misi kanini ye Naluka yeso na bambo Mote meti ndinga ye Naluka yeso na bambo bandeko nanga totambwe na misengo ya mokili tolati bilamba ndenge na ndenge tokoti bisika ndenge na ndenge mepesi biso eloko moko te epesi biso litomba ya malamu te bandeko mpona nini kokontinue na bavie wana tolingi mibali ebele tolingi basi ebele bandeko na nga epesi biso kimia te futi biso eloko te pourkua tokokontinue na banzela wana ntina 2021 bandeko na ngai non soko lingo changer ndeko kochanger place ozali soko koka kochanger te eza juste manque ya volonté mais lelo oyoyo zwa mwa ndambo ya volonté wana okochanger okotika ndeko peut-être ozaka na besoin ya kotika cigarette okokaka te senga nzambe apesa volonté wana okotika okokaka kotika te kozwa basi ya bato senga nzambe volonté wana apesa ndambo ya volonté ya courage okotika yango ndeko mama ndeko papa yo mosala noyo ya kotongaka bato omonaka ndenge okotika kotonga te te oza prêt oza prête ya kotika ndeko libota no pesa ngo epa nzambe na 2021 pesa couple ya no epa nzambe na 2021 pesa bana na yo epa nzambe na 2021 bandeko na nga boyebi eza na bato bayebi ya nga vraiment soki nzambe te soki nzambe te na vie na nga nakozala te soki nzambe te na vie na nga nakozala te soki lelo nga suzi natelemaka suzi nga lelo natambolaka eza mpo nzambe wana azali nazalaki na probleme moko bandeko na nga na mokongo depuis 2018 naota kishasa mokongo etungisanga bandeko mpe etungisaka nga bandeko oyo soki bamoni nga
tant que mon congressal a passé par reconnaître à Angate. Na konda na koma kapal na koma kangaite men zambe wana ozokende ya kogunza mozoke na mabolo na quatre pattes men zambe wana omona une heure après a télémission au comi droit bandeko depuis nga na botama hein na 1900 quelques batikala komona teke nga na problème mikuwa. Na botis bana 5 et dire que bantu ngaza na problème mikuwa kaka boye na 2020 bako te vuki ngana na problème mikuwa non bandeko djaba malin na mboko toza sokoza na maladi ekoyebana bandeko donc ezalo kwa nazo kota na témoignage ekoyebana. Na sali examen ni tengai. Ba pareil ni noto yebe otokota konga na kotite. Diabe tellement za malin. Azo pesa kaka makamsu se pa ba metian. Bo yebe ba malade mususu ba metian bazolo ba no fo okima ango. Fo boya bandeko. Ba metian ba bina na problème mikuwa. Depuis quand? Balobi na ngana za drépanocytaire. Depuis quand? Kengana za la muta SS. Depuis quand? Et mona na te. Et ya mona na kaka na 2020. Masonge ya diable. Po diabalinga toujours a déstabiliser mutu. Diabalinga toujours a kitisa mutu. Polo ba kenzamba zate na vina yo. Non bande kona nga songi na zambo mwena zaka previ ya nzambi. Bande kwa bo ebi morphine. Nga songi douleur eleki sona ke urgence yango ba pesa anga. Ba pesa anga mwa doza mwke po bako opeso pe doze belete. Po ne soulaje yo. Me pa ke po longolo pas. Po e soulaje yo. Bandeko, baby mon client méchant. Mon client très méchant bandeko nanga. Baby topi mana ignorance en 2020. Bandeko, na 2020 toza ki ba ignorant. Topi mana ignorance wana bandeko. Toza topi mana ignorance en 2020 ya ba nenyo se uti koleka. 2021 bandeko nanga, to senga vraiment discernement en Nzambe. To senga penza présence en Nzambe za la kati na biso elobela kabiso. Nzamba fongo la biso misu spirituel. Nzamba ten sa la biso moutou ni nos ane pembeni. Que ça soit ndeko no mama no, peu importe. Moutou a sa pembe na yo. Senga la nzamba ten so ki e ki. Mo ki les a très méchant bandeko. Ozo mona li bala no ezo bundi sama. Ozo kasa mouta mousika tata mwa si so ginalite. Ozo ane pembeni kaka. Na lobi te reto kabwana bandeko to linga ba kamarati tete. Na lobi discernement. To se nga nzambe discernement na 2021. To vivre sous na naïvité te bandeko. To bima kote ya naïve bandeko. Oui, nzamba pesa biso bo lingo. Ya ko linga batu. Me foko yeba nani oko osane pembeni. Yo zo linga mutwana me mutwana kati na ye. A lingi yo te. A zo linglo mabe. Azo sekiso. Azo sekiso boene longi. Me kati na ye. Muto wana azo kanga yo. Ndeko. 2020. Bane utiko leka. Soko beta ki ma solo no e pa mutu. Ndeko. 2021 to zwa conscience. 2021 ye ba nani. Oyo ko yoko pesa li solo na yo. Nani oyo ko yoko tsa litoyi. Don litoyi c'est à dire. Nani oyo ko yoko pesa litoyi na yo po oyoka. Ou nani ou akoko peso litoi na epo ayoka yo. Ce n'est pas n'importe qui. Bandeko, to bima kote wane ya bane uchiko leka. 2021, ezala ane moko ya délivrance. Ane moko ezala vama, to tato la vama monene na nzambe na bavina biso. To soufri trop. Batu ba nyoko le biso trop bandeko. O petatro yoko zana idete.
Non, ce n'est pas yete. Yete m'ta koyo ko sala boy. Oui, maintenant yete soke yete m'ta ko sala bongo. Oui. Yete wana o zolo ba ke sabino. J'étais naïve. N'habitez pourquoi nzamba poni na mokola lelo. J'étais naïve, trop naïve même. Et j'ai beaucoup souffert dans ma vie. Pourquoi? Je faisais confiance à tout le monde. Je faisais confiance à tout le monde dans les oeufs et Sabino. Moutounio, son malandé, qu'on a la confiance. Mais quand Moutounio, on a la confiance, il y en a quand même, on a la confiance. Oh, yo, qu'on a aidé. Oh, qu'on a aidé, bandeko. Oui. Tu es banni, bilongi. Mais 4. Yo, bandeko, 2021, tu es banni, bilongi. 4 à battre. 2021, tu es banni, bilongi. 4 à battre, bandeko, nangaï. Kati ya mtu toye ba ondeni, orofungula mtu te poye bakati naye. Oroza peme na mtu ondeni, orofungula mtu te poye bakati naye. Oroza peme na mtu te mbamoko ebi kati naye te, na ba prière, foto eba kati ya batu. Eza mama moko alobaye na ngayi, soko mwoni mutaza kitoko, seke mtu mane peza kitoko, nenge pasteur na bangwa, seko tala ba pasteur nde bazo mema biso na ba ignorance. Ba pasteur bazo mema biso na kufa. Ba lobite ke soko za kitoko ke mutema noza kitoko. Soko za mabe ke mutema noza mabe. Non ba pasteur, bo tikle biso ba prédication wana. Nero mama wana tanga zolo balangai ke non, pasteur na biso lo balangai, soko moni mwasa za kitoko se ke mutema neza kitoko, soko moni mutaza mabe, ndenge peka mutema neza li. O ye biso bongo nani pasteur. Basa kitoko lele toto zomo na bangonde bandoki. Donc là tu as un maquillage, donc là tu s'attendais que n'importe est-ce que bazar bilongi mabe? Autant les bangos peut essayer on va se carapé, mais maba tu mabe. Donc pasteur, vous changez prédication s'il vous plaît. Bon tu vas remettre ma bise on a pas ignorance. Maman wana andima pasteur. Allez bien là vraiment maman souci. Si pasteur ma bise on l'obat bongonga bi maman. Les lois même ils ont morosom on a été que bando qui va passer gito. Bando ki ba mi bali kito. Non. Ce n'est pas que soko moni mutaza kito ke lone kati neza kito ko. Oko mona mutu kito ko kati e pola, kati e beba. Soki ba fungule o benzan ba fungule o misu. Oko lo ba o. Oh! Donc ndeko yo pe oza na vision wana ke pasteur na yo. Ou peut-être yo moko otaka na mutu ke non. Ndeko o ndenga segisaka nga. Ndeko o ndenga za kitoko boy. Ndeko o ndenga linga nga boy. Donc katine pe za kitoko. Na yo soke katine pola. Koma yo koye ba katia mutu. Na ba prière. Kose nganzamba tel se ta dam ya mutu. Wando romona katia ya mutu. Popo romona katia ya mutu te. J'étais naïve. Moi, confiance dans mon tournion, ça. Maintenant, vous avez besoin de confiance dans mon tournion, ça. Vous souffrez un peu plus. Parce que vous avez besoin de confiance. Alors, vous avez besoin de confiance. Vous problème, besoin de confiance. Vous avez besoin de confiance. Vous avez projet, vous avez objectif de détruire. Vous avez besoin de parce que vous avez besoin de confiance. Azo elo maloba kitoko pa koye lope tam susu. E lope maloba pe utikati na Bible. Maza mutu mabe mta o detruire yo. Je l'ai vu et je l'ai vécu. Donc nazo pe se nos propres témoignages nanga. Na moni on pe na vivre ango. Mutu azo pe se me maloba nzambe. Bozo partage na ye. Mutu azo loba ke eh pasi na o pasi nanga yi. Mais c'est lui qui va te détruire. Ou yendem ta détruire yo. Moutou, oh, peut-être que l'on a te yé mon bel nana jusqu'à la mort. Mais c'est lui qui va te détruire. Moutou, zol ba moi si nanga yi. Yé penza ko sa langa ma bete. C'est elle. Eza yende. Moutou, yon te yé ko pensi langa ma bete. Ndeko, Tomiko Sami. Tomiko Sami. 2021 to bimana ignorance bandeko. Na lobite ke yina mutu. Parce que nzamba osenga biso bolingo. Osenga biso bolingo. Mais toi ba bolingo na to koiko pesa ngwe pa banano pe ba pesa biso bolingo ya solo amour vrai. Que ça soit na kati ya famille,
na kata ba couple, amour vrai bandeko. Parce que vous avez vu que les personnes qui sont les amis, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Mais le tout le monde a le contraire. Olingi mutuana meyem tazo ko etale vina yo. Olingi ndekona men ndekona mtazo détruire yo. Tomoni ngote. ...2021 bandeko. Tobi mana ignorance. Satana lalite. Atika na 2020 na 2021. Atika lite. To koti na elongo. To kotina Satan elongo. Mutu mobo yo tsake kutu kate. Otsaka kate ke mutu akoza la mutema mabe. Mutu akoza la mabe anver yo. Mutu azo kanilo, azo kanislo mabe. Oza na idete. Menjo ka yewana. Plaso yo za na idete ke mutu akoza la mabe. Te yene mutu akoza la mabe. Tine ko soufri bandeko. Ndeko papa, ndeko mama. Yo lingi toujours place ba bêtise ezali. Yo lingi toujours ko tambo na ba camarade o ba bêtise. Ba camarade o baza na vie ya koyiba. Ba camarade o baza toujours na vie ya kindumba. Hein, bo excusez ba mo parce que c'est ça. Yo moi ça libala. Yo moi ça libala. Ozo tambola ba lobite ke non sugi mwasa libala ko tamba nga za nga contre nde ba lobako mwasa libala ako tamba na célibataire te c'est faux. Nde o mama na eso ke eso za oza marié, oza na camarade moko za célibataire, aza malamu continue ko tambula na ye, yo moko conscience ne lobake mo na mo so pesa nga ba conseil, magra za na libala te, ma pesa ko ba conseil bien nde ko nga ko lâcher te continue na ye. Pardon, mais so ko moni oyo Azake, aza célibataire, apesa ko kaka makambu ya mabe. Azolinga zongi sona banzela ya mabe, sika yo leka deja. Ha? Esika yo leka, yazolinga toujours azongi sa yo te, wana ndesko fo tia epembe ni musika. E wana ndesko yo, to ya siko ko konjige siko ke verba, ok, mwasa libala, akutambula kana célibataire te. Hmm? Presko to yo kote sa diferensi ya wana. Me, ko mwasa libala, atambula kana célibataire te archi faux. Combien ya basa mabala leo ba commettre ba fidélité na katanda? Combien? Combien? To sala émission mususu awa wa bandero ba loba ke lelonde balo ngana zoloba ba célibataire mais eza na ba mama balobi mama Suzy. Non, olobi mabe. Lelo osuki baso bazo sala kindumba trop baso bazo déconner trop eza baso ba vanti na mabala. Eza basi o bavandi na mabala. Bangonde bazo dekone tro. Kufa bandeko 2021 bandeko nanga to approcher kota nzambe tozozo mibale bele bazoko eloigner biso na nzambe tozozo basse bele ba eloigner biso na nzambe bandeko oui omono zaki na vie de prière maman papa ozaki na vie de prière. Mais on lingi moi si moko moi si wana écarté yo. Oza kutu na tango tu sou ya robonde la te. O koma la ko sala ka prière ya notre père. Mais pour kota na mozindo na nzambe oyo ye bakavozwa libala.
tenza li soute parce que mon bala zo kote na distraction. Moi ça zo kote na distraction. Oza sou na tan li sou ya ko bon de la nzambe oyo yeba ka von bala te. Je bandeko. Et surtout côté ya ko envier batou. To arrêter. De ko maman de ko papa. Yo yebi o wana voiture wana zana oso ka sala gine ki ndoba ki ndo tek sa nzoto pa somba voiture. Oyebi kabelo oyati na mutu. Soki me bali kombe basangisi mbongo po yati kabelo na mutu. Oyebi mo bali ana westo na tina na makolo. Basi kombe basali kodja so po alata yango. Oromo na muninga lati yoji mo linga te westo. Obi a tenga peka ka soka lobi ke mwasi nem ta sombe la ke mwasi te basi basombe liye. Ou mwasi oui, mais mwasi wana. Azoki mbongo wana wat. Yo pon liga, te ngape mbaye na falata weston, ngape mbaye na fona sombe la lata we mama. Viva mi mango mba mute. To bete li solo mou kom sosu ya mama pasteur. Mama pasteur envieuse. Oui, ba mama pasteur envieuse bazali, boza e belé. Ok, nanda kwa mundimi, mama pasteur mute me komi tout, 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 tout. Kaka ozo o mundimi azanango. Oui, ba pese biso li solo awa to beta. Mama pasteur a kenda na ndako ya avant sœur Yohana a koma nanu a stabiliser ndako na ye, sœur azalaka na ba problème, ndako ezalaki vraiment pas possible. Azaki na monda ko moko boya mukie, mais ande ko vivre selon o ya kokela ki. Même i bibe zolo bana biso sepela na o za na ngo. Yo za na ngote me ozo linga ozala odela. Te, bibe zolo ba sepela, soko zana 1 euro, mouta zana 100 euro. Sepela na 1 euro na oza nango. Peut-être 100 euro na ewana eko meme na libulu, me yo 1 euro na oneko peso na ba projet. Mouta beto li sola 50 000 euro. Oba njoba, ah, nga pe fona simba 60 000. Oebi kombe de zana sali kotasyon, a sali ekonomi, po koma na 50 000, yo kasi 50 000 on kamba moka komi na roboye. Pourquoi? Parce que ça mon thème ya ko envier. Oyoki muninga sombi boye yope. Oyoki muninga sali boye yope. Muninga sali mariage ya 20 000 euros yopo bitenga na osa ya 30 000. Oh! Oyebi combien des années ya ko djaki? Po sa la mariage ya sali? Oyebi ekonomi nini oya sala ki po asomba ou a meble nda kuna ye. Misou ses ekonomite. Le tozo mona bande kwe bele ke sa so ya basi ya mibali. To teki ba nzoto, to teki ba am. To teki ba am. Po ba tu ba mona oka kakoza malamu. Po ba tu ba mona oke yo zanga kate yo liko mona teke yo zanga. Po no soko zangi 100 euro komi maladi. On dirait mouta sali inane na koma. Ko zanga na olingi ko admettre en gote. Ndeko mama, papa, toko souffrir. Soko ko ka ko supporter pas si te ko souffrir. Soko ko ka ko supporter ko zanga te oko souffrir. E zanga na ba mama msusu na vina biso. Nzamba sala kan wes pre ton le kanaba souffrance. Ton le kanaba pasi. O zanga même en euro. Po nzamba tala mwano tanga zangi en euro. Ok, neko yi bebe ok, neko teka nzoto. Ou bien oteka am. Melelo tolingi teto zanga. Toli ko zanga te. Ta muninga beto yo ke eh ngai na konti na kana zanga ata 100 euro te. Mamo ko bi eh ya zanga 100 euro te ye bien. Oui, misusu ba ma ele na mbongo, azanga 100 euro te oui. Mais peut-être ba dépense yo zo sana ba dépense ya zo sala, ezandenge mon côté. Peut-être ya na mona moko. Ana musala moko boeta msusu, eza musala efuta kaye 1000 euro, totie exemple, azwaka 1000 euro na musala, yota msusu saka menaji mwa futa kwa 500 euro, mozana bana misatu. Yazana mwana moko, me komo lingi yo sale ekonomi, nenge moko na ye, boko sale ekonomi nenge moko te bandeko. Tamsusu azape na fami te na Kongo, oui, petete azata msusu na fami, ma pesa abo tamsusu 50 euro, nenge ya koke laka.
Mais ils ont la charge na famille na Congo yebele. Na gauche na nord na ouest na sud ba benga yo. Oza yo moko. Oza na même économique en déco na te. Yawa ma balé belé le koufi pona ko envier. Mi balé belé le loba kimi pona moi ça za envieuse. Mbase belé le loba kimi mi balé parce que mon balé oza égoïste, mon balé oza olingi oza envieur donc on envie à kabatu. Oza mon balé moko oza la conquérance na batu. Donc place yo zali kaka yo, ba mona yo. Au moins, les gens sont l'autre côté, mais kaka yo, ndeko, mikiti sanzamba tombola yo. Mikiti sanzamba tombola yo, ndeko maman, ndeko papa. Mikiti sa, nzamba o tombola yo. Nzamba o tombolo ndeko. Tu as évité ce papa, nous allons repérer sa témoignage. Tu as évité. Allô, tu es en pleine émission. Tu es en pleine émission. Tu as besoin de témoignage. Peut-être que tu as repéré celui-là. Mon corps, on a 11 ans, on a 2020. Ah, d'accord. On va dire une musique, pardon. Ok, ok. Ndeko, totika ko envie. Ndeko wana nzambe apambolie, kumisa nzambe. Yo liko sepana lipambolia mutu te. Olingi mutu wana, donc a soufri, so mutu wana nzambe apambolie. Okoti si mote maketo, okoti si en. Okoti si en. Kaka yo zwa, kabati msusu ba zwa te. Ndeko, esengwe zalana mutu wa sepela na bozu ya mutu nyonso. Yo zui te mende kwa natan wazui o sepe lo kumisi nzambe. Poton na yo pe zali. Na biso basi, bo zala tamsu na group mopo ya 4, ya 5, ya 3. Ou pe tamsu 2 personnes kaka bo zami bale ba kamarade. Meme na kata fami, oromona wana bali, obandi ko, okoti si en. Okoti si en. Sepe la ndenge moninga bali. Toko yuko za to bali biso nyoso. Metamsu nzamba pambo ni mobali o yanga. Meya yopa ko pambo la e. Tamsu yanga azozwa 10 euro. Yayo azozwa 1 euro. Mendeko. Sepe la. Meto moni yangwe bele. To yoki yangwe bele. Ozana mobali azana 10 euro. Ye mobali azana 1 euro. Akomi kwa hako tikilo charge. Bonne une comme yosana dire faut ici là. Azo mona kaka ke donc faut akota kaka apanza. Pour comme ça binonyo surtout boko kanande ko totika mutema mabe 2021 yango totika mitema mabe bandeko. To linga na bolingwa hypocrisie. Bolingwa hypocrisie bandeko bolingwa ya solo amour vrai. Na 2021 vraiment bandeko to laxa amour vrai. Go. 2021 toka sate bato mabe batiki biso tozana bango diable atiki biso te diable atiki biso te atiki biso te azana biso akotina biso azotala toujours biso aza toujours wana na biso. Bande konanga, 2021, yozo luko kota wana kimia, me diable pa telemi asali lisanga na e, abi jama wakota wana kimia, basale leo likita. Ndeko mama, ndeko papa, soki ba prier na biso e monte te na 2021, to soufri please. To kokuta na ba problem ya makasi ko leka 2020 bandeko.
Ce qui te lukin zambe na bo solo te bandeko. Ce qui te koti lisus na profondeur te. Ce qui te sengi lisongi ya nzambe te bandeko. Toko souffrir plus. Parce que Satan a continué à biso na 2021. Ba toi mi te mamabe o va faire souffrir ki on a 2020. Ba continue à yo elongo na 2021 bandeko.